Bana na Nzambe, mbote mingi na bino nyonso. Liboso ya kobanda kosolola elongo, nalingi kotombela bino nyonso mobu molamu ya 2023 mpo ete Yawe asili kolongola biso na mbula oyo eleki mpe akotisi biso na mbula ya sika. Na yango, lelo ezali mokolo ya liboso na mbula ya sika mpo na koya liboso na bino kotatola nsango malamu yango. Nazali kotombela bino nyonso na mabota na bino bipai nyonso bozali na mokili mobima mobu molamu, na lompoto lokola bolobaka bonne année. Tika ete tongumba bilongi na biso mpo na kozongisa matondi epai na Nzambe. Nzambe na nkembo, yo ozali Nkolo na nguya, mopesi na nyonso, mokokisi na bilaka, Nzambe na bikamwa. Papa, totondi yo na bolingo na yo epai na biso, mpo ete yo olongoli biso na mobu oyo outi koleka ya 2022 mpe kokomisa biso na mobu na sika. Mingi na biso toyebaki te ete tokokoma na ntango oyo, kasi mpo na bolingo na yo, Nkolo, nde yango tozali na esika oyo mpo na kokumisa nkombo mosantu na yo. Fungolaka matoi na biso toyoka maloba na yo, mpe mitema na biso osokola yango na nguya na Molimo Mosantu, ete ezala peto koyamba oyo yo olingi biso toyoka, na nkombo na yo mosantu, nkombo na Yesu Masiya, Nkolo mpe Mobikisi na biso. Amen. Bandeko na ngai, lelo nazali na esengo lisusu koya liboso na bino mpo ete tokoka koyoka nsango malamu na bokonzi na Nzambe. Lokola ezali mobu ya sika lisusu, nazali kotombela bino mobu molamu. Na lelo nalingi tosola moke. Mutu ya liteya na biso ya lelo ezali ete ndaka ya mobu ya sika, ndaka ya mbula ya sika. Na lompoto bazali kobenga yango vœu to mpe engagement. Na monoko na anglais bazali koloba New Year resolution. Ezali resolution ya sika, ezali ndaka ya sika na bomoi na ngai. Mpo na nini? Mbula na mbula, ntango nyonso biso, ezala bandimi, ezala bandimi te, ezala bana mike, ezala mikolo, na libandeli na mbula nyonso tozwaka ndaka moko boye, engagement moko boye, ete ngai nakosala eloko songolo, soki mpe nakosala eloko te songolo. Tomipesaka ndaka ya ndenge nyonso ya makambo na motindo na motindo oyo ezali na lintomba na bomoi na moko na moko na biso. Na nsuka na mbula, na ebandeli ya mbula wana na janvier, ntango bato nyonso bazali konganga hey, bonne année, moto na moto liboso ebanda mingi, surtout biso baoyo bazali na mikili ya Mpoto, tomipesaka eloko wana ete ngai nalingi nasala na mbula oyo, nalingi nasala eloko boye, ou bien nalingi nazala boye. Eloko wana, ndaka wana tomizwelaka. Bongo motuna na ngai epai na yo, ndeko na ngai, ndaka nini yo omizwelaki na mbula oyo? Na nsuka na mbula sika oyo tokomi na sanza ya minei, nalingi natuna yo, na ntango tobandi na janvier wana, na sanza ya liboso, ntango tokomi na mobu ya ntuku wana ya 2023, ndaka nini yo omizwelaki? Liboso na koyanola, zonga lisusu mwa nsima, tala sikoyo na mobu oyo elekaki, ntango tozalaki na 2021, tokɔta na 2022, yo na ngai tomizwelaki ndaka mpe ete nakosala eloko songolo. Motuna na ngai ezali: eske okokisaki kosala eloko wana omizwelaki? Ndaka ezali nini? Oyo na lompoto babengi resolution to mpe toloba vœu. Na nsuka na mbula oyo tozwaka na mwa koyekola moke na kati na mokanda oyo tobiangi dictionnaire, oyo epesaka biso ndimbola ya maloba, bazali koloba boye: ndaka ezali décision, mokano oyo nazwi mpo nasala eloko songolo, soki mpe nasala eloko te songolo. Ezali balobi determination, eloko oyo ngai na mitie ete nakosala yango soki mpe nakosala yango te. Wana ndimbola ya eloko tobiangi resolution soki mpe ndaka. Bapesi ndimbola mosusu, balobi ezali promesse soki mpe seleka oyo ngai napesi nasala eloko ezali na lintomba na bomoi na ngai soki mpe na bomoi ya moto mosusu. Mpo mingi topesaka ndaka yango soki na ngai moko, na mwasi na ngai, na mobali na ngai, na bana, na mosala, na baninga. Moto na moto apesaka ndaka wana na lolenge na eloko mpe na lolenge oyo amoni ekoki na ye soki na moto mosusu. Na mituni motuna, ndaka wana tozwaka, ve wana tosalaka, ezalaka mpo na nini? Mingi oyo ezali lolenge ngai nazali kokanisa, moto mosusu mpe azali na makanisi na ye, akoki kopesa ndimbola na ye moko, kasi namoni ete tozwaka ndaka wana mpo ete likambo wana oyo tolingi tosala ezali na lintomba monene na bomoi na ngai soki mpe na bomoi na moto oyo ngai nazali kopesa ndaka wana. Ezali eloko moko ya mpikiliki, yango tokataka seleka, tozwaka na mpo ete mokili bamona eloko wana, likambo wana ezali na lintomba monene. Bongo liboso na kokota na nyonso, tika ete tokotela kati na maloba na Nzambe. Tozali na kotanga, tokotanga na bisika mibale. Ya liboso tokotanga na buku na Matayo, mpe na nsima tokotanga na buku ya Luka. Matayo mokabo na 13, tokobanda na eteni na liboso kino 23, kasi nakolongwa mwa bisika na bisika mpo ezali mwa kotanga ya mwa molai, mpo totia yango na bomokuse. Soki yo olingi na ndako tanga yango mobimba, ngai nakopumbuka-pumbuka. Tobandela maloba na Nzambe. Mokolo wana Yesu abimi na ndako mpe akei kofanda mpembeni ya ebale mpo na koteya. Bato ebele bayei kotondana pembeni na ye. Yango wana Yesu akotaki na bwato mpe avandi wana. Bato nyonso batelemaki na mokili. Yesu ayebisi bango makambo mingi na masapo. Alobi boye: moto moko akendaki kokona mbuma na elanga na ye. Ntango azalaki kobwaka-bwaka mbuma, mbuma mosusu ekwei na nzela mpe bandeke bayei kolia yango. Mbuma mosusu ekwei na esika ya mabanga, kuna mabele ezalaki mingi te. Yango wana eboti nokinoki. Ntango moi ekomi makasi, eziki mpe ekweaki mpo misisa ezalaki mikuse. Mbuma mosusu ekwei na kati ya bansende. Bansende wana ekoli mpe ebomi matiti ya malamu. Kasi mbuma mosusu ekwei na mabele ya malamu mpe eboti, mosusu eboti bambuma 100, mosusu kutu 6, 6, mpo mosusu kutu 3. Bongo Yesu alobi lisusu, moto azali na matoi ayoka. Napumbuki mwa moke, nakei na eyano wana ya 10, eteni na 16 na mwambi. Boyoka ndimbola ya lisapo ya mokoni bilanga. Bato oyo bayoki nsango ya bokonzi na Nzambe mpe bazweli yango makanisi te, bakokani na mbuma oyo ekwei na nzela. Monguna ayei mpe alongoli mbuma oyo bakoni na mitema na bango. Bato mosusu bakokani na mbuma oyo ekwei na mabele oyo etonda na mabanga. Ntango bayoki maloba ya Nzambe, bandimi yango noki. na esengo, kasi misisa ekoli te na mitema na bango. Bandimi kaka na mwa ntango moke, soki bamoni mpasi to minyokoli mpo na maloba ya Nzambe, batiki bondimi na bango noki. Bato mosusu bakokani na mbuma oyo ekwei na kati na bansende. Bayoki maloba na Nzambe, kasi mpasi ya mokili mpe bisengo ya bomengo oyo ekosaka bato enyati maloba yango, bongo eboti te. Bato mosusu bakokani na mbuma oyo ekwei na mabele ya malamu. Bayoki maloba na Nzambe mpe bazweli yango makanisi, bongo bayei kobota mbuma. Bamosusu bambuma 100, bamosusu mbuma 60, bamosusu 30. Maloba ya Nzambe. Tokenda lisusu na mokanda na Luka. Luka mokabo na libwa, tokobanda na eteni na 57 kino 62. Luka mokabo na libwa, eteni na 57 kino 62. Maloba elobi boye: ntango bazalaki kokende, moto moko alobi na Yesu boye: nakolanda yo epai nyonso ekokende yo. Yesu azongiseli ye: banyama na zamba bazali na mabulu na yango, bandeke bazali na bazala na yango, kasi mwana na moto azali na esika ya kolala te. Alobi na moto mosusu boye: landa ngai. Kasi moto wana azongisi boye: mokonzi, liboso pesa ngai nzela nakende kokunda tata na ngai. Yesu alobi na ye ete: tika bato bakufa bamikunda bango na bango, kasi yo kende kosakola nsango malamu. Nzambe alingi kotia bokonzi na ye na nse. Moto mosusu alobi: mokonzi, nakolanda yo, kasi liboso pesa ngai nzela nakende kopesa mbote ya nsuka na libota na ngai. Yesu alobi na ye boye: moto oyo asimbi nkongo mpo na kosala na elanga mpe azali kaka kotalaka naino nsima, akoki te na kosala na bokonzi na Nzambe. Maloba na bomoi. Balingami na ngai, mbula na mbula tozali bandimi mpe na bandimi te, bana mikolo, tozali komizwelaka ndaka moko boye mpo na bomoi na biso, na makambo oyo ezali na ntina na bomoi na biso. Bongo nasali mwa koyekola moke oyo bobengi mwa ba recherche na monoko na lompoto, kotala ndaka oyo tomizwelaka ezali nini. Balobi ete na baoyo bayekola mingi bayebisi biso ete na mokili mobimba baoyo bamizwelaka ndaka na nsuka na ebandeli ya mbula wana na sanza ya liboso, pourcentage oyo bakomisaka kino na nsuka na mbula ezala kobele 5% to mpe 9%. Baoyo nyonso bamizwelaka ve wana batika kobenda nzela. Nde naye koluka koyekola moke, kotala bato boni, pourcentage boni oyo ezwaka ndaka wana na kati ya mokili. Lokola ngai navandi awa na mokili na Mpoto, nayei kozwa na mokili na Amerike, totala lolenge bato ya awa bazwaka ndaka na bango. Balobi ete 48% ya bato ya Amerike bazwaka ndaka na suka na mbula mpo ete basala sport mingi. Balobi 44% bamizwelaka ndaka ya kozala na nzoto kolongono. Balobi 41% bamizwelaka ndaka ete balongola kilo na nzoto, baoyo bazali minene mingi bakitisa mwa poids mpo mabumu nzoto ekomi kovimba mafuta eleki. Balobi 34% bamizwelaka ndaka ete bazala bango na mabota na bango, bazala na mwa ntango ebele kovanda na bana na bango, basi na bango na baninga na bango esika moko. Bamosusu 24% bamizwelaka ndaka ete bazala na réseaux sociaux mingi te, bamikotisa mingi te. 20% bamizwelaka ndaka ya kotika komela likaya. Bamosusu bazwaka ndaka ete basala mwa mibembo ebele. Bamosusu bamizwelaka ndaka ete babala. Bamosusu bamizwelaka ndaka ete babongisa bansuki ezala na bacouleur ndenge na ndenge. Bato na bato bamizwelaka ndaka na lolenge nyonso, kasi balobi ndaka oyo eleki bandaka nyonso ezali ete moto azala na nzoto kolongono. Yango ezali ndaka oyo eleki na mokili mobimba. Na yango naye kotala lisusu moke na mobu ya 2020 awa na mboka na biso, balobi ete 44% ya bato bazwaki ndaka ete bazala na nzoto kolongono. Na mobu ya 2019, 59% bamizwelaki ndaka ete balia malamu bilei oyo ezali kitoko, oyo akopesa bango bamaladi te. 54% bamizwelaki ndaka ete bakitisa poids po kilo eleki na nzoto minene. Na mobu ya 2018, 53% bazwaki ndaka ete basala mbongo ebele. 16% bamizwelaki ndaka ete batika komela makaya. Kasi na nyonso wana balobi obele 9% bakokisaki na nsuka na mbula kokokisa ndaka na bango. Balobi 43% batikaki ndaka na bango obele na février, c'est-à-dire na sanza ya mibale balembi kokanisa kolandela ndaka na bango. Naye komituna ntina nini bato bakweyaka, batikaka kosala eloko oyo, mokano oyo bazwi mpona kosala ndaka na bango ete bakokisa yango na suka na mbula. Totika naino makambo ya ndaka ya mokili mobimba, tokota naino epai na biso bandimi, mpo ete biso bandimi tomizwelaka mpe ndaka, kasi oyo ya biso bandimi ezali na nsuka na mbula te. Ndaka ya biso bandimi ezali na mokolo oyo tobatisamaki na mai na nkombo na Yesu Masiya. Ntango bazali kozindisa biso na mai, tokufi elongo na Yesu mpe tozali kobima, tosekwi kati na Yesu Masiya. Tozwi ndaka ete tokolanda yo, lokola toutaki koyoka na mokanda na Luka ete nakolanda yo bipai nyonso okokende. Wana ezali ndaka ya nsuka na mbula na biso bandimi, lokola ekomami na monkanda na Yoane ete Yesu na Nikodemo ayebisi ete kobotama, kokota na bokonzi na lola, ifo botama na mai mpe na molimo. Ntango biso tobotami na mai mpe na molimo, wana ezali mokolo tomizwelaki ndaka ete tokolanda yo Yesu. Nakolanda yo, lokola toutaki koyoka na mokanda ya Luka. Motuna na ngai na mokolo na lelo epai na yo, ndeko na ngai, yo olobaki ete okolanda Yesu. Na mokolo wana yo obatisamaki, omitala. Nayebi te soki yo omitalaka mbula nyonso na nsuka na mbula, otali bomoi na yo lolenge yo otambolaki yo na Nkolo Yesu Masiya? Lolenge nini yo ozalaki kolanda ye? Mpo ete yo mokolo wana omibyangaki mokristo lokola Kristo. Yo nde ozali kolanda moyekoli na Yesu Masiya na lolenge nini? Lokola Yesu azalaki ntango nyonso kotanga liloba na Nzambe, yo otangaka liloba na Nzambe. Lokola Yesu Masiya azalaki kamwaki bosantu ezalaki kati na ye, yo ozali mosantu. Yesu abandaki kokende na synagogue, yo okendaka na eglise, yo mokristo oyo obondelaka, mpo ete ngai namonaka basusu baoyo ntango mosusu na kotuna bandeko, yo obondelaka bien? Nabondelaka. Obondelaka nde abi liboso nalia nabondelaka. Oyo ezali libondeli, eloko oyo ezali nini? Ngai namitunaka, mpo soki totali na liloba na Nzambe, tozali komona esika moko te oyo Yesu ayebisaki biso ete oyo ezali libondeli. Okomona moto alingi alia, asali yango, moto alingi alala, bamosusu amoni ata cimetière. Na mitunaka eloko wana ezali nini? Wana ezali libondeli. Yo omituna, yo oyo osalaka yango, mituna euti wapi? Ekomami wapi ete oyo ezali libondeli na yo? Basusu koloba na ye okobanga, mpo maloba oyo ekobima na monoko na ye, okanga matoi, bana na yo bazala mpembeni te, okoyoka nsoni. Mokristo bamosusu bamikotisi na ekobo, bamosusu bamikotisi, babongoli nzoto na bango ya mibali ekomi ya basi, ya basi ekomi mibali, akendaka na losambo, azali komibyanga mokristo. Wana ezali lolenge na Yesu? Mpo ete toloba bosolo, bamosusu songisongi, bamosusu koyokaka baninga zuwa, lokola ekomi na momesano na mboka na Congo, bokomi tokomi komitiela bapoison bipai na bipai na makambo mpe na biloko oyo ezanga ntina. Tokomi koyoka bakomi komibwakela na bampasi na nzoto, soki bambasu, soki lolenge nini, kasi bango obele bango bino biso tokendaka na tomibiangi bakristo lokola Kristo. Tokanisa na ndaka oyo tolakaki Yesu, tokolanda ye. Wana ezali lolenge na Yesu Masiya. Ndeko na ngai, omituna, yo oyo ozali kotala video oyo na ntongo na lelo, soki mpe na mpokwa na lelo, ndaka yo olakaki Yesu ete okolanda ye, wana ezali lolenge na kolanda Yesu Masiya? Bamosusu bamitie lokola Bayuda oyo tobengi Judas, basali na Nzambe, baoyo mitema na bango ekomi na mposa na mbongo, batie mosala na Nzambe ekomi mombongo mpo na bango. Bakomi lokola Juda oyo akabaka Yesu. Motema na ye ezalaki kati na mbongo, ezalaki kati na kolanda Yesu te. Ata azalaki na Yesu elongo, kasi motema na ye ezalaki na mposa na biloko na mokili. Yo ndeko na ngai mosali na Nzambe, omitala, yo oyo otelemaka liboso na bandimi kolakisa bango, omitala yo moko na motema, lolenge ozali kotambolisa nsango malamu na bokonzi na Nzambe na mposa na biloko na mokili. Yo ozali kuna kotelema na mutu na yo, ozali koteya, kasi ozali kokalkile motuya na mbongo yo okozwa mpo osalela yango na lolenge na yo moko. Wana ndaka oyo yo olakaki Yesu Masiya ete okolanda ye, soki yo ozali kolanda ye na lolenge wana, yeba Juda nsukansuka ezalaki nini? Amitiaki nsinga na kingo, mpo ete azalaki na bonzambe kati na ye te. Motema na ye ezalaki mpo na biloko na mokili oyo. Ndaka na yo ezali nini, ndeko na ngai, na nsuka na mbula na yo? Na mokanda ya Malako, soki totali Malako na mokabo na 16, Malako mokabo na 16, na eteni wana ya 14, Mata, eh, Malako mokabo na 16 na eteni ya 14 kino 16 ekomami boye: nsima ya mwa ntango moke Yesu amonani mpe na bayekoli 11 ntango bazalaki kolia. Asilikeli bango mpo baboyi kondima mpe bazalaki kaka kotia ntembe. Baboyaki kutu kondimela baninga na bango oyo bamonaki ye mpenza na miso ete asekwi. Bongo alobi na bango: bokenda kosakola nsango malamu na bokonzi na Nzambe na mokili mobimba epai ya bato nyonso. Toyoka malamu. Moto oyo akondimela ngai mpe akozwa batisimo akobika, kasi oyo akondimela ngai te akozwa etumbu. Bongo bato bakondima bakobanda kosala bikamwisi. Napumbuki moke, nakomi na 19. Alobi ntango Nkolo Yesu asilisi koloba makambo wana, atombwamani na likolo mpe akei kovanda na esika ya lokumu penepene ya Nzambe. Bayekoli mpe bakei kosakola nsango malamu bipai nyonso. Nkolo abandaki kosalisa bango, ezalaki kosala makamwisi mingi mpo na kopesa nguya na maloba na ye. Bayekoli bakendeki. Yesu apesi biso lotomo, alobi apesaki na bayekoli. Bayekoli bazali banani? Baoyo bazalaki kolanda Yesu, baoyo bazwaki ndaka ete ngai nakolanda yo, yo na ngai, ndeko na ngai, tozwi ndaka ya kolanda Yesu Masiya. Toloba te ete ye apesaki obele bapaster, baeveke, baprofete, bapape, babishop, oyo bankombo oyo biso tomipesi mpo na kozwa lokumu liboso na miso na bato. Bandeko na ngai, biso nyonso tozali nzoto na Kristo. Toyoka yango. Pape, o évêque, o bishop, o révérend, biso nyonso tozali nzoto na Kristo. Soki tokei na monkanda ya Bakolinti na liboso na mokabo na 12, soki na eteni wana na 27, liloba elobi Bakolinti na liboso mokabo ya 12 na 27 elobi boye: bino bozali nzoto ya Kristo, moto na moto azali eteni ya nzoto na ye. Biso, ngai na yo, na pape, na eveke, na bishop, na nani wana, biso nyonso tozali nzoto na Kristo. Moto na moto azali eteni ya nzoto na ye. Yango biso na yo na ngai tozwaki ndaka oyo touti kotanga na monkanda ya Malako. Yesu alobi ete tokende kotatola nsango malamu na bokonzi na Nzambe. Yo ozali eteni na Yesu Masiya. Ngai nalobaka mingi yango babengaka ngai eteni ya Yesu. Ezali monoko, ezali ngai. Yo ozali eteni mosusu, okoki kozala loboko. Loboko azali na mosala oyo asalaka, monoko azali na mosala oyo asalaka, miso ezali na mosala oyo asalaka, matoi azali na mosala oyo asalaka. Ngai nakoki kozala monoko obe ngai, zolo obe ngai, matoi obe ngai, maboko obe ngai. Monoko eza obe monoko. Mama, papa, yo ozali eteni oyo wapi ya Yesu Masiya? Bakorinti alobi ete tozali nzoto na Kristo, moto na moto azali eteni ya nzoto na ye. Yango Yesu apesaki biso mosala ete tokende kotatola nsango malamu na bokonzi na Nzambe, mpo ete Molimo apesaka oyo ekoki obe na yo, ete moke oyo oyebi, ye ayebi epai nini akotia yo, ete oloba, olakisa, oteya, osunga ndeko mosusu, mpo ete ye asosola mpe azwa lolenge na koyeba nzela ya kokota na bokonzi na Nzambe. Koyebisa moto ete Yesu Masiya azali Nkolo mpe Mobikisi, yo ozangi kokɔta na kelasi te. Koyebisa na moto ete masumu na ngai esilaki kolongwa ntango Yesu azalaki na ngomba na Gologota, angangi ete papa, papa, limbisa bango, bayebi oyo bazali kosala te, mpo ete mpasi na maboko ya mansete eleki makila etangi. Makila wana ezali kosukola masumu na ngai na yo. Obe soki toye epai na ye kosenga ye bolimbisi, nde ekosukola biso. Ozangi kokɔta kelasi te, koyebisa ndeko oyo omoni azali kokwea na kati na lisumu te. Bongo yo papa, ndaka oyo olakaka Nzambe, olakaki Yesu, okolanda ye mpe ozali oyo tobiangi moyekoli na Yesu Masiya. Omitala, zonga naino nsima na mobu oyo obandeli. Na mokolo wana batiaki yo na mai mpe yo obimi, olobi nakolanda yo, to mpe yo ozali lokola baoyo bayebisi Yesu nakolanda yo, kasi kasi ezangaka te na monoko na yo. Ndeko na ngai, tokóma na baeskize eh, nkama, kasi nalingaki nakende, kasi nalingaki nasala boye, kasi kasi. Mokolo yo na ngai, mokolo tokotelema liboso na Nzambe, moko na moko tokoyebisa ye kasi wana, totala esika nini biso tokolonga. Bandeko na ngai, ntango mosusu tolingaka toloba makambo oyo toyebi te. Ntango mosusu tolobaka makambo bela mpo ete tomoni mokili, tomoni bato, nde tolingi toloba mpo ete bato bamona biso. Ntango mosusu baloba ete ah, moto oyo azali ya solo moyengebene, oyo azali ya solo mokristo, kasi na mitema na biso tozali koloba yango na bosolo te, tozwelaki yango mpenza kilo te. Kasi ndeko, tokeba, mpo Nzambe alingaka bozoba te. Soki yo olingi kolaka te ete okosalela Nzambe, koyebisa ye yango te, azali mpe na ntina koyoka yango te. Kasi soki yo olobi yango mpo ete euti na monoko na yo moko, ndeko, keba, keba na ndaka oyo wana ozwaki, mpo ete Nzambe akotuna yo yango. Mpo soki yo ozali na maloba te koyebisa ye ntina yo osali yango te, bandeko na ngai, tozali na lisumu, mpo ete tolakaki Nzambe kasi tosali yango te. Soki totangi na mokanda na ba-Ecclesiaste, tokende na mokanda ya Ecclesiaste, Ecclesiaste ezali oyo tobengi mosakoli. Na mokanda ya mosakoli, na mokabo ya 5 na eteni na 4 kino 6, mosakoli Ecclesiaste mokabo na 4 balobi boye: malamu kutu olaka te, esika te olaka kasi okokisa te. Keba, mpo maloba na yo moko ekokweyisa yo, ekweyisa yo te. Kokende koloba na nganga Nzambe te ete nabosanaki, soki te Nzambe akosilika mpo na maloba yango mpe akobebisa misala na yo. Kobimisa maloba ebele ezali mpamba, lokola kolota bandoto ebele. Yango wana lukaka bobele kotosa Nzambe. Koloba maloba ebele ezali mpamba, kolaka Nzambe te. Tokende na mokanda ya Deuteronomie, na mokanda ya Deuteronomie, na mokabo wana ya 23, soki tobandi na eteni na 21 kino 23. Deuteronomie mokabo na 23, tobandi na 21. Bokosenga benefisi na bapaya, kasi na bandeko na bino te. Tokita moke na 22, bolimbisa ngai. Ntango bokopesa elaka na Yawe, ndaka na yo Nzambe na bino, boumisa te mpo na kokokisa yango, soki te Yawe akotuna bino yango, bongo bokomema lisumu. Kopesa Yawe bilaka te ezali lisumu te, kasi Soki bopesi elaka epai na Nzambe, bokokisa yango malamu. Bolanda bobele ndenge oyo bino moko bolakaki Yawe na minoko na bino moko. Tolobeli Yesu ete nakolanda yo. Yesu abetaki moto moko fimbo te ete yo olanda ngai, soki olandi ngai te yo okomi na likambo. Nzambe mpe azali kotinda biso te ete tolanda ye. Tolobaki yango na minoko na biso moko ete ngai nakolanda yo. Bongo sika oyo, ndeko na ngai, tala ezaleli na yo. Ozali kolanda Yesu Masiya? Ezali lokola moyekoli na Yesu, mpo yo soki ozali kolanda moto wana nde ozali kolanda lokolo na ye. Etamboli na yo ezali lokolo na Yesu Masiya. Yango motuna nazali na yango na mokolo na lelo epai na yo ndeko na ngai. Tokeba, totala ntina nini nayei kotala ntina nini baoyo bato na mokili bakweyaka, tokweyaka na kokokisa ndaka oyo tozwaka na nsuka na mbula. Natali lokola balobaki ete obele 9% mpamba bakokisaka, nayei kotala lolenge pourcentage oyo bakweyaka na biso bandimi eza obe ndenge moko. Tokende na makomi, tozonga na mokanda wana ya Matayo na mokabo na 13. Balobi boye, statistique balobi lisusu boye, balobi 35%, 35, pourcentage wana 35% ya baoyo basalaka ndaka na bango na nsuka na mebandeli na mbula bakweyaka. Mpo na nini? Balobi bakanisaka malamu te na ndaka oyo bango basali wana, ntina na bango bakweyaka. 35% bapesi ya bango ntina, balobi na ndaka oyo tozwaka tolongaka na ntina nsuka te, mpo ete tokanisaka malamu te na ndaka oyo tosali. Toyoka, tokenda na makomi na ndimbola ya lisese ya nkona, moto oyo akoni nkona. Balobi bango bakanisaka malamu te wana, mokili mobimba ndenge tolobaka. Maloba na Nzambe elobi nini na mokabo na 13 na eteni na 19? Liloba elobi boye: bato oyo bayoki nsango malamu na bokonzi na Nzambe mpe bazweli yango makanisi te, bakokani na mbuma oyo ekwei na nzela. Monguna ayei mpe alongoli mbuma oyo bakoni na mitema na bango. Balobi ete bato wana bazweli yango makanisi te. Bato na mokili balobi bakweyaka na ndaka na bango mpo ete bakanisaki malamu te, bazweli yango makanisi te, basosoli te. Yo ozali kolanda Nzambe, olobi nakolanda yo, ozweli ye makanisi te, oyoka nsango malamu te, omona oyo Nzambe asali na bomoi na yo te, yo osuki na nzela. Ndeko na ngai, kenda naino oluka motei mpembeni na yo asosolisa yo malamu Yesu Masiya azali nani, oyo asalaki na ngomba na Gologota ezalaki nini, mpo na nani, lolenge nini yo ozali kolongwa, okoki kolongwa kati na bowumbu na masumu. Soki yo ososoli yango malamu, ndeko na ngai, wana zwaka ndaka ete ngai nakolanda yo. Balobi 35% na bato na mokili bakokaka kosukisa ndaka na bango te mpo ete basosolaka te. Yo na ngai, soki tososoli liloba te, tokoki kolanda Yesu malamu te, mpo ete monguna ntango akoya, akoya kolongola oyo ekonami kati na mitema na biso, tosuki ya ben na nzela. Balobi 33% bakweyaka mpo na nini? Balobi ete bazalaki kolandela ndaka na bango malamu te, bazalaki kolandela yango malamu te. Tokota na liloba na liloba na buku na Matayo wana na eteni na 20 kino 21. Balobi boye: bato mosusu bakokani na mbuma oyo ekwei na mabele oyo etonda na mabanga. Ntango bayoki nsango malamu na bokonzi na Nzambe, bandimi yango noki na esengo, kasi Misisa ekoli te na mitema na bango. Bandimi kaka na mwa ntango moke soki bamoni mpasi to minyoko mpo na maloba ya Nzambe, batiki bondimi na bango. Balobi nini? Statistique elobi ete misisa bazalaki kolandela te. Ezali nini? Misisa ezalaki malamu te, ndeko na ngai. Tanga na mokanda na Jeremie na chapitre wana na eteni na 17, mokabo na 17 na eteni na 7 kino na 8, elobi nini? Totanga moke Jeremie na 17, tobanda na 7. Elobi, kasi nakopambola moto oyo atiaka motema bobele epai na ngai. Misisa na yo, Yawe oyo akoki kobatela ye, akozala lokola nzete oyo bakona mpembeni na mai, mpe misisa na yango ezali kokende bipai mai ezali. Soki moi ebimi, ekosala yango eloko moko te. Haleluya! Mpe makasa na yango ekotikalaka kaka bobele mobesu. Ata na ntango mbula ezali konoka te, yango ekokaukaka ata moke te, ezangaka kobota mbuma te. Misisa na yo, ndeko na ngai, balobi ete nini? Kasi mo nakobeni, nakopambola moto oyo atiaka motema na ye epai na ngai Yawe. Motema na yo ezali wapi? Soki yo tiaka motema na yo epai na Yawe, oyo ezali epai wapi? Soki motema na yo ezali kati na maloba na Nzambe, misisa na yo ekobanda kotambola, ndeko na ngai, ekozala lokola nzete oyo ekonami pembeni na mai. Haleluya! Ete misisa na yo ezali kolanda yango, yo okolandelaka bipai mai ezali kotiola, misisa ezali kokende eke kozwa yo. Otelemi wapi, ndeko na ngai? Statistique elobi lisusu 23% ya bato oyo bakɔtaka na ndaka na mokili mobimba, balobi ete bakweyaka mpo ete babosanaka ndaka na bango. 22% balobi mpo ete basalaki bandaka ebele, yango nde bakwei. Tokɔta na liloba lisusu na Matayo wana 22, mokabo na 13, eteni na 22, lobi bato mosusu bakokani na mbuma oyo ekweyaki na kati na bansende. Bayoki nsango malamu na Nzambe, kasi mpasi ya mokili mpe bisengo ya bomengo na koluka mbongo oyo ekosaka bato enyati maloba yango. Ndeko na ngai, 33%, soki makambo na yo olekisi makambo ebele, yo ozalaka na ntango mpona kotanga nsango malamu te, ozalaka na ntango kokende na losambo lisusu te. Olobi, ngai mosala na ngai ezwi ngai ntango ebele, bana na ngai awa moye te. Ozali na makambo ebele na mokili, me soki ekomi mpona kokɔta na internet, kotala YouTube na makambo mosusu na mokili, ozali moto na liboso, ozali na ntango ebele. Kasi mpona kotanga nsango malamu na liloba na Nzambe, yo obosana. Ntango mosusu bamosusu okotuna ye, Biblia ozali na yango? Alobi, e ezali wapi? Alobi, ah, ifo naluka naye nayeba. Lobiko na yo oyo ezali lokola kwanga na bomoi, yo oyebi esika oyo otie kwanga na yo te, bongo yo okolia ndenge nini? Okokufa na nzala, ndeko na ngai. Oyo ezali mai na bomoi, yo oyebi esika mai ezali te, yo okomela ndenge nini? Okokufa na mposa na mai, ndeko na ngai. Yo ozali kolanda Yesu Masiya, ndaka yo opesaki ete nakolanda yo ezali lokola ndenge nini? Kanisa na yango. Bisengo na mokili, mposa na mbongo, ozali kosala mombongo di lundi ti lundi, ozalaka na ntango ata moke te mpo na kobondela. Ndaka na yo na nsuka na mbula. Kasi balobi 9% oyo bakomaka ntina nsuka na mbula. Tokɔta na liloba, bazali banani? Na 23, eteni wana, balobi bato mosusu bakokani na mbuma oyo ekwei na mabele ya malamu. Bayoki maloba na Nzambe mpe bazweli yango makanisi, bazweli yango mayele te. Azali kotanga liloba. Mpe soki asosoli te, akotuna, akokende epai na moteyi. Alobi, Moteyi, esika oyo nazali kososola malamu te, ezali koloba nini? Kenda, ndeko na ngai, soki ozali kososola te, soki mpe moteyi wana ozali koyoka oyo azali koloba ezali malamu te, luka moteyi mosusu ameka kolimbolela yo nsango malamu. Soki te, bondela epai na Nzambe. Soki motema na yo elingi kososola ya solo, Nzambe akososolisa yo maloba na ye. Ozali kokende epai na moteyi te, mpo ete Molimo Mosantu ye ezali moteyi oyo aleki biso bateyi nyonso. Pesa ntango epai na Molimo asosolisa yo bosolo na maloba na Nzambe, ete yo okokisa ndaka oyo opesaki Nzambe na bomoi. Motuna ezali ete yo lokola mokristo otali ndaka na yo mokolo wana yo obatisamaki kino lelo, ozali kokokisa lolenge yo olakaki Yesu ete nakolanda yo? Soki mpe ozali lokola oyo toyokaki na mokanda na Luka na sanza ya mibale, na mokolo ya zomi na date wana ya 18, tomonaki video moko ebimaki awa na mboka na Brésil. Basalaki défilé moko monene, manifestation moko monene, ndenge bazali kokumisa mpe kokumamela Satana. Basalaki bikeko ya Satana, bato nkoto na nkoto bazalaki kobina, komela, kosakana. Basali mwa basketch na bango, bateatre ya mike. Basali lokola moto moko azali lokola Yesu, Satana azali na likonga, azali kobeta ye, kobwaka ye. Bakristo mingi na mokili basilikaki, bayokaki nsoni. Na mituni mpe epesi ngai mawa, mpo na nini biso bakristo tozali kosilika? Mpo ete oyo wana esilaki kokomama ete ekosalema. Esi kosalema ezali kolimbola ete ntango ezali koya mpembeni. Makambo oyo ekomamaki ete na mikolo ya nsuka ekosalema ekomi kosalema. Bandeko na ngai, yo olakaki Yesu okolanda ye, olie yo otelema, otatola, oloba oyo mokei Nzambe apesi yo, yo ozali kosilika. Bango bazali bana na Satana. Na mokanda na Bakolinto ya mine, na eteni ya mine, elobi ete banzambe na mokili oyo babomi miso na baoyo bazali kososola bosolo na Nzambe te. Bazali kosalela oyo tata na bango, bazali kosalela oyo mokonzi na bango. Ebongo ye nde oyo Yesu abengi ete prince ya mokili oyo. Soki bazali bana na ye, bazali kosalela ye, mabe ezali wapi? Yo salela nde oyo na yo tata, yo salela nde oyo na yo mokonzi. Ozali kosala yango mpo bango bana na ye bazwaka makambo na ye na serie, na mpikiliki nyonso. Ngai na yo tozwaka oyo ya tata na biso na bolembu. Telema, ndeko na ngai mokristo, mokristo, telema, tatola, lobela nsango malamu na bokonzi na Nzambe epai na bandeko na yo. Baoyo baboyi koyoka, tika bango. Baoyo balingi koyoka, liebisa bango nsango malamu oyo yo ozwaki ndaka. Kobanga te oyo ezali koleka na mokili oyo, kobanga te ete bato na mokili bazali kokumbamela Satana. Makambo oyo ebombamaki ekomi kolakisama. Satana amilakisi mobimba na ye, kimotakala na ye nyonso. Basi bakomi kokoma mibali, mibali bakomi kokoma basi, basi bakomi kolala na basi, mibali bakomi kolala na mibali. Bolimbisa ngai, ya solo, nzoto na basi ekomi polele bipai nyonso. Okoki kokenda nta na losambo, bokei, ekobo ezali bipai nyonso, moyibi, nkanda, zuwa, motema likundu, tozali komona bipai nyonso makambo oyo ekomamaki ete kosalema. Satana milakisi bongo. Yo olakaki Yesu Masi ete nakolanda yo, ozali wapi na ndaka oyo yo opesaki ye? Na mokanda na Yoane ya liboso, 1 Jean, na mokabo wana ya mibale, na eteni na 15 kino 17, elobi ete Bolinga mokili oyo te na makambo na mokili oyo, mpo baoyo balingi mokili na makambo ya bamokili oyo, bolingo na Nzambe ezali kati na bango te. Mpo mokili oyo na bisengo na yango, na biloko na yango, na zuwa, na makambo nyonso ya salite ya mbindo ekoleka, kasi liloba na Nzambe ekowumela seko na seko. Liloba oyo ezali misisa na yo, liloba oyo ezali fondation na yo. Ndeko na ngai, yo olobi ozali mokristo, moyekoli na Yesu Masiya, olobi nakolanda yo lokola ye mpe apesi yo ndaka ete landa ngai, okomona nkembo na ngai. Yo ozali kolanda ye na lolenge nini? Na songisongi, na moyibi, na koyina, na ekobo, na pite, na kozolongola nzoto na yo, omitia nzoto na banyama, olala na banyama. Ndeko na ngai, kanisa oyo yo ozali kosala. Yo omibiangi mokristo, mokolo ezali yo kotelema liboso na Nzambe, obe yo na Nzambe, okoyebisa ye nini? Mpo akotuna yo na ndaka oyo yo opesaki. Na yango nazali kotombela bino lisusu mobu molamu. Tika ete tobandela mobu oyo na kososola ndaka oyo topesaki Yesu Masiya ete ngai nakolanda yo. Tika ete maloba na Nzambe ekamba biso na mobu oyo kino mokolo oyo tokotelema liboso na ye mpe koyanola mituna oyo ye akotuna biso. Yesu Masiya mpe nguya na Molimo Mosantu ewumela kati na biso libela na libela. Amen.